Soko bobengami ba ambassadeurs, ntina mosusu te, pamba te bino bozali ba sacrifies. Ba sacrifies na ndenge nini? Lelo oyo bino bozali awa ndenge Nzambe alobi na kati na mokanda bomoi ete bandumba bakobikola, bamatoko bakobuta ngumba. Ya solo, yango wana nde bokumeli awa. Pamba te na ntango na kala bazali koloba na biso, patoka na liputu, ah, ezali mpasi. Ya solo, ezali solo, ezalaki mpasi. Mpo te omona motu aya awa na putu, ezalaka likambo. Kasi ntango oyo, pamba te porte na yango nde efungwani, eh bien, omoni bato ebele bakoti awa na kati ya lokuta. Mais mpo te baloba likambo ya Tata Nzambe, ezalaki mpe mpasi. Topesi longonya mingi na Tata Kina. Solo, soko akangaka na ye motema te, nde lingomba ekokoma na wana te. Pamba te na bobandeli me bandeko na biso kasi batiaka ye mpenza maba koloba makambo ya ndenge na ndenge na pai ya leta. Kasi ndenge olobi yango papa, nde lokota ekobongonaka solo te, esolo ekobongonaka lokuta te. Akanga likambo na ye mpo ate likambo kaka ebima awa na kati na Poto, ndenge azalaki na mwa situation mwa moke, azwi voiture, voiture wana akamataka bato na bandako na bango, akende na bango na ndako ya Nzambe. Ebe bato bazali komona, ah, likambo nini oyo? Meme ntango toyaki awa po ete ba reconnaitre lingomba na biso epai ya l'Etat belge, uh, ezalaka mpasi. Kasi ndenge volonte wana cheki, ntango tozongi Kisasa, azwi matata na bandeko mosusu, bakei na ye nzila ndenge na ndenge mpo ate babare kaka mosala emonana te. Il faut batie ye pembeni. Mpona nini? Aye boye, aye boye. Tata Kina alembaki te. Ndenge alembaki te, solo lingomba ebimi na Bruxelles. Mpe ba français bien, ndenge ye moko mpe azalaki kokenda kuna na batata mawawa babimisi lingomba. Lingomba lelo ekoma monene. Na ntina yango, bino bobengami ba sacrifies. C'est-à-dire makambo na bino nyonso tu ndenge na kotonga ezalaka pasi. Moto nyonso tu akotongaka ndako akozalaka na economie.